Oui, bonjour bandeko, bokoto bokoto, l'heure est grave. Bandeko, tozomona situation ezoleka na mboka na biso, surtout na partie est kuna bana Goma ya Beni ya Butembo batelemi mpo na kochasse Monusco. Alors bandeko, il faut tozala de mèche avec bango. Yango wana biso baoyo toza na diaspora na bandeko baza na baparti ouest mpe sud ya mboka na biso, tomeka nano mpe kobenga kotia pression na bato ya Monusco, comme ça bakite mboka na biso lokola bana Goma batelemeli bango. En tout cas balongwa na mboka na biso bakende. Yango wana tozwi kamwa banimero ya major ya Monusco, ya chef ya mission ya Monusco, baadresse email na bango na banimero ya batelefone na bango, topesa yango na lombango. Comme ça bandeko nyonso partout bozali, bobenga na banimero oyo, bokoma na baadresse mail oyo, toyebisa bato ya Monusco ke tolingi bango susu te na mboka na biso. Il faut bakende, bakende. Plus de 20 ans, trop c'est trop. Donc nakobanda mbala moko kopesa baadresse mail, mais naza na temps mingi te ya kopesa bakombo. Baadresse email ekosignifie bakombo na bango. Alors adresse email ya liboso ezali christophe.boulierac@1org. Donc Christophe, ndenge tokomaka Christophe, point, donc eza kombo na ye Christophe, mais na email eza Christophe point. Donc Christophe, ça veut dire Christophe point Boulierac, Boulierac @1, 1 wana ezali en lettre, un.org. Numéro ya telefone ezali 00243 81 89 05 202. Deuxième numéro na ya telefone ezali 00243 997 06 88 67. Et puis tokotinda susu email awa na adresse oyo: guilleman@1.org. Guilleman, nakoepela yango mpo eza un peu difficile, eza gillmann@u1.org. Numéro ya telefone na ye ezali 00243 997 06 99 20. Et puis major wana Sylvester wana oyo aza kocoordonner baopération nyonso, adresse mail na ye ezali monusco-hq-pionchief@1.org. Donc nakobanda lisusu koepele yango: Monusco, Monisco, trait d'union, HQ, trait d'union, pionchief, donc mpiochief@un.org. Numéro ya telefone ezali 00243 81 89 07 160. Deuxième numéro 00243 991 41 31 81. Et puis na représentante oyo azali kuna na Goma, Madame Adèle Lukoki, adresse mail na ye ezali lukokiikola@1.org. Donc Lukoki, naoloba yango na ndenge tolobaka na lingala, mais nakoepele yango: lukokiikola@un.org. Numéro ya telefone na ye ezali 00243 81 89 07 707. Deuxième numéro ya telefone oyo wana ezali sikoyo direct kaka ya Monusco na bango, ezali 00243 81 89 06 600. Donc bandeko, tobenga, tokoma bamail, toloba biso nyonso: MONUSCO dégage. En tout cas, merci beaucoup bandeko. Ezalaki ngai Papa Aron, merci.